Lelo tout le monde a artiste na biso lo kwa ba la Duchesse, grâce Luzolo. Si je peux encore citer beaucoup, ba Inosbi, ba Fali Poupa, ba page na marion c'est ça certifié. Lelo non la Sabino nengo salamo. Et avec facilité, dans moins de 10 minutes à partir à Lelo, page Facebook na yo encore Instagram et kozala certifié. Na vidéo Lelo non la Sabino, quelles sont les possibilités ou ekoto sala kenon ozwa certification Instagram ou encore Facebook avec facilité. Déjà, tout certifié, par contre, il y a plus de 50 artistes africains, si je peux dire. Misous baza même pas d'artistes, mais Lelo à partir il y a certification Instagram ou encore Facebook. Lelo, bon la possibilité à certifier, peu importe la page nabino. Avant, ezalaki posa na page certifiée, il faut la star moko reconnu ou les canaba article balobela yo basala boy. Mais à partir à Lelo avec seulement $16, page Instagram ou encore Facebook na yo ekozala directement certifié. Et te belé ba s'inquiéter mais basala on. Et alors pour na bozala il faut bolanda leur procédure au calme. Procédure au bien aux États-Unis, en Australie ainsi que dans des pays beaucoup plus évolués. Et là ceux qui doivent le on a minute awa eza parce que eza déjà mondaine, international. Donc peu importe pays na yo Sénégal, Australie, RDC, Gabon, Brazza, okokoza lelo na page certifiée. Ozala star ou ozala star ti. Avant et c'est ngaki que non, avant ozala ngo, il faut vraiment o le kalaba article balobela yo kawane na lobaki. Mais là à partir il y a forfait na yo il y a $16 par mois ozana certification Instagram ou encore Facebook. Directement tous les canaux. Procédure. Déjà, forfait abonnement pour vous aider à établir votre présence sur Instagram ou encore Facebook. Et même Thread aux réseaux sociaux YouTube Masika au cause à la directement certifié. Mais du coup, procédure dans haut et zosenga un peu de petits besoins. Puisque normalement, pour être certifié sur YouTube et sur Facebook ou encore sur Instagram, il faut notamment la carte Visa. Dans la carte Visa, UBA et puis dans la carte Visa, il y a Orange. Avec Meta Verified, vous bénéficiez d'une vérification avec identifiant gouvernemental, d'une protection proactive des comptes. C'est-à-dire quoi? Protection et servir yo na ko battre la compte na yo. 1. Bato misusu bazala na posa ko pirater ba compte sa batuto ba sa so nengini. Déjà Instagram yomoko azo assurer protection na yo du début à la fin. D'un accès d'une assistante directe avec les comptes ou encore, bien plus encore, obtenez ces avantages exclusifs avec Instagram ou encore Facebook pour seulement $11,99 lorsque vous vous abonnez sur le web ou $14,99 USD pour l'abonnement à l'application. C'est-à-dire quoi? Nga loko annoncer la ordinateur na ko s'abonner na $11,99. Donc c'est-à-dire $12. Bateau aussi la téléphone mobile bako s'abonner na $15 donc $14,99. Na ba pourcentage amiki et ça la binonette ba bloc moi ba $16. Les fonctionnalités de la disponibilité et les prix peuvent varier selon la région. Donc c'est-à-dire par exemple biso awa ekozala $16 mais au moins msu na Congo ba chango €20, na Sénégal bako chango peut-être €25, na Côte d'Ivoire bako chango peut-être €18. Donc ils ont varié selon ba prix. Maintenant, directement, une faisant la page vérifiée, il y a déjà au coin de la communauté, on a publié information sur Ngai, bota la compte Ngai, ce que ça bon moté, boyebake et zangati. Identifiant nayo, ils a bel et bien vérifié internationalement, si je peux dire. Donc maintenant, na procédure, il y a installation, il y a certification, il y a Instagram ou encore Facebook. Il faut au les canaux directement na site, il y a Meta Verified. Ou encore na téléphone na yo ok na profil, ok na réglage et puis ok na Meta Verified. Et puis ok na sélection un profil na yo, ok na paramètres, il y a Instagram ou encore il y a Facebook, ou cliquez na centre des comptes. Puis vous cliquez na Meta Verifié ou encore en anglais Meta Verified. S'il est possible que non, osa na Instagram na Facebook et koto na yo. Ce qui est en possibilité que non, yo ocha directement Meta Verified na téléphone na yo et que bisa yo que non, osa na possibilité. Ce qui est boy yeba que
ozo remplir ba critère te oyo senga bongo yo osala certification. Critère ezanini yeba ke soki oza na photo ya profil te na kati ya Instagram na yo eza pe l'un ya ba critère oyo ekoki koboya o salela Meta Verified. Soki o salela kombo na yo te yeba ke eza pe possible Meta Verified aboya o certifier compte na yo. Donc ya liboso salela bongo photo de profil na yo o ezali bongo modifié te o ezali yo soki bat batali ba moni vraiment que non ezali yo. Botika ko salela ba photo ba intelligence artificielle so bongo certifié page na bino. Yami bale pona ko configurer partie ya paiement, il faut okende bongo na setup paiement, c'est-à-dire configurer les paiements. Au sélectionner bongo méthode de paiement na yo, par exemple mensuel ou encore annuel. Mensuel eza bongo par rapport ya pays kaka ndeto baki région na région eza la prix nango biso awa eza na $14,99. Na ba région monsieur koza la 16 et koza 18 ou encore et koza 20. Soki l'équipe bongo na paiement et kosenga yo oza na carte Visa. Toza na carte Visa ou encore Master. Okokiko chambongo na kati ya carte Visa na yo ou encore na Master. Soko moni ke possibilité en ezati contacter biso tokoki ko aider yo na kozwa certification na yo ya Instagram ou encore ya Facebook. Troisième étape, vérifier identité. Maintenant partie oyo eko vérifier identité na yo nyonso. Processus oyo ezwaka un peu temps puisque eko senga yo o capturer pièce d'identité na yo, peut-être passeport ou encore carte séjour na yo na mboka ozali. Dans les cas échéants, photo selfie et confirmer elongi na yo pour et approuver abonnement na yo na Meta Verified. Et yana soko silisi yeba ke oza directement certifié na moins de 2 heures du temps. Nga certification na nga eya kibongo na 1 heure et 10 ou 15 minutes. Bon, avantage nini eza na Meta Verified car nini ebisa bino question mususu batu bakokyo mitu nezali ndenge nini nakokyo eba keno naza éligible ya kosalela certification ya Meta Verified kaka ndenge Instagram na Facebook balobaki na ba région mususu boyeba ke na ba pays mususu eza bongo nanu établi te. Mais dans les jours à venir ekokota il faut ozala bongo na 18 ans ou plus et puis boye babongo kenon ezali nanu partout. Donc sokoza déjà na 18 ans ou encore plus et puis pays na yo eza déjà bongo na kati ya vérification YouTube boye baké vérification Instagram yeba ke yo pe okoki kosalela yango yeba bongo soki ocheba information mabe et que ba pesio certification Instagram ou encore Facebook soki ozuse la compte na yo et que jour oyo Instagram akozwa vraiment temps ya ko vérifier ba information nyonso puisque eza possibilité à vérifier ba information nyonso dans un délai vraiment court. Mais soki ocheba information mabe et que jour Instagram ou encore Facebook to le babongo Meta basili na ko vérifier compte na yo soki ou remplir ba critère mabe yeba ke eza possible ba bloquer compte na yo. Ozali bongo la possibilité ya kofuta mbala moko abonnement na yo annuel ou encore trimestriel ou encore kofuta pe par mois. Processus ya vérification kaka nene na ebisa bino ba misu bakokyo tuna eza il faut fournir pièce d'identité na yo. Dans les cas échéants basengaka bongo passeport. Okangi photo selfie na yo et puis otinjango bongo na Meta. Photo na yo feza la claire et puis wana okoleka na étape ya postulation. Une fois photo na yo eza vérifié, o modifier kombo na yo, date de naissance na yo, ndenge sengeli, o sali ba processus nyonso wana, ndenge sengeli et puis o cliquer na vérification. Batumsu ba kokyo tuna est-ce que na kokyo sela abonnement na Instagram directement na Facebook possibilité ezate. Donc eza non. So lingo sela nyonso mbale il faut osala ya Facebook osali pe ya Instagram puisque nyonso mbale eza processus mon côté. Voilà tokomi bongo na suka ya vidéo na biso. Donc à partir ya lelo boyeba ke mutu nyonso aza na possibilité ya kosala certification Instagram, Facebook ou encore trade. Donc lelo ozala star ou encore te yo pe oza na possibilité wana soki o remplir ka ba critères na yo en ayant une carte Visa ou encore une carte Master. Lelo pona lelo to suki awa na vidéo ya biso moko na lelo.
n'hésitez surtout pas de vous abonner sur Chéri O News Télévision. Ya bien elikaka awa. Du coup, topesi batu nyonso balanda ki biso na vidéo ya lelo bambote bobosa na te coacher la biso depuis en l'air et puis encore bo s'abonner ebele pona kolakisa bino bongo nenge vraiment ya kosalela oyo nyonso bo